Congo Nord TV, Congo Nord TV, Congo Nord TV, Blocus. Donc, minga ko lobesa te kwa, bozo comprendre kaka, yoke loko yo. Le changement, c'est maintenant. Congo Nord TV, reportage, interview, concert, baptême, mariage. Pour immortaliser vos événements, nos chroniqueurs et chroniqueuses feront preuve de professionnalisme pour vous servir de l'information, la vraie information. Bonjour, bonsoir, Bandeko, Balandi Télé, Congo Nord TV, Topé Sibino, Bambo Temingi, Nabi Paimanso, Bino Bolandarabiso. Lelo, Toyeli Bino Lissousou, Makambo, Yezali Kosalabiso, toujours passi, Nakatiambo Kanabiso à Congo. Ba politicien oyo ya mboka na biso lelo ba yebi lisusu makambo oyo ba koki ko salate po ba yebite ntina nini manso bazali ko sala ezali ko beba biso diaspora to benga bino ba politicien pe to yebi sabino muto yo kamere bokoki ko kangana na ete lelo tozomona ba Félix Tshisekedi, ba Jean-Pierre Mbemba, ba Zokutanaka na Kamere, ezali grand regret. Pourquoi biso tozolo bezali grand regret? Parce que Kamere tout d'abord azalaka congolete. Kamere azali soki burundais, azali toujours sima Kabila, parce que ayebi ke kibokonzi ba congolais, soki komi na maboko ba congolais, il ne va plus avoir la place. Yango, tozoyeb sabino, bande konabiso, ba congolais, ba combattant, diaspora, totelema, pona makambu ya Vital Kamerhe. Vital Kamerhe azalaka banda kala, pion ya Joseph Kabila. Ti bozomona ba manevre, oyo nyonso azosala, poke, glisme salama Kabila azala kaka toujours na place azali bango bayi bakaka yango to lobby non et non parce que Kamere abebisa makambo ebele ya politique congolaise depuis ba pauvre vieux titi azalaki atia ba mbulungu mbulungu bana Congo binonoso boyebi makambo Kamere sala lelo tozomona be invalidité ya batu oyo ba poza ki ba candidat na bango pe ba se présenta ki na seni po ba déposer ba candidature na bango mais to moni pe ba rejet belé et salami ezali regret ya munene oyo biso tozo mona pona évolution en mboka na biso Moïse Katumbi Félix Tshisekedi Jean-Pierre Mbemba bazali bato yo bazo pesé lourd bazali na public na sima na bango mais le lobotala ndenge ba bwakisi Jean-Pierre Mbemba ndenge ba bwakisi Moïse Katumbi pe ba bwakisi ba opposant mususu na yango biso to yebisa bino banda kala ke jamais bokoki kolinga vote et salama na occupation mingi bazoyo kate vote na Congo ekotikala ka kozalate parce que Kabila n'est pas congolais ako sala vote na ba congolais po ape sa pouvoir e pa ba congolais ye mutabomi ba congolais ako kende wapi na yango bande konangai bo fongola misu transition ezo sala manakata Congo makambu ya ba vote oyo bazolo bela epai na ba machine oyo ya nanga awuti ko salisa na Corée du Sud. Dernièrement, a wuti ko bimisa lisusu ba secret ya ba machine oyo ekoya na Congo. Tout le monde croyait que non ba machine wana eko uta Corée du Sud, mais non, ba machine ezo uta Corée, ndambo ezo uta Inde, muso ezo uta soki ba Chine, bozomona confusion ngonde ngezali.
selon biso na banquette oto landela ka actualité ya monde toyebi ke vote ekozala te na kacha Congo bana Congo botelema soit soulèvement populaire et salama na kacha mboka na biso soit to benga na ye kabila na bandenge mususu SADC ONU bazo kitakala te na gisasa bazo ya na gisasa pour ba en finir avec magouille manipulation autour ezo salama na gouvernement Kabila bana Congo abimisa dauphin ae abimisa te Chadari ne sera jamais un président pour des Congolais. Chadari azalaki ministre intérieur, qu'est-ce qu'il a fait? Chadari abomisi batu na bakasai boyebi yango le loto zomona bazo tambusaka ye tina Equateur ti partout comme quoi Chadari ye mutakoki ko kambamboka biso peuple congolais tolobi non na ba démarche autour ya magouille oyo gouvernement ya Kabila azo sala. Kabila zali na Chine. Ake na Chine pour na vacances. Bana Congo bokanisa te ke vacances oyo Kabila kei ezali vacances ya mutwa kendaka. Kabila zo luka ba position nyonso ya kokimela Congo. Azo zela kaka dernière seconde po azala esika ekoyinda te na gisasa. Bofongola misu bato nyonso baye po ba poser ba candidature na bango ezali bato oyo Kabila pesi ba mbongo po ba ya kotia mubulu e pa ya ba opposant oyo bazali reconnu na kati ya pays. Bande konanga boyebi biso musalo to sale la rabino ezali na ba risque ebele tozo lobela mboka tozo dévoiler ba secret mboka Ezali facilité to se tenir toujours. Nazo remercier bino mingi ba peuple congolais partout bino bozali na musala oyo amakasi bosali partout. Na poto bobundi na Afrique du Sud babundi, na Amérique babundi, na ba Canada, na Angleterre, na ba Belgique, na ba Allemagne, na ba Congo tomoni ndenge mobilisation et salamaki. Mais to lembate ko bundo to bundaki lifuta nango yango yo tozo mona président Mobimba oyo ayebike na zali lisusu na posa ya kozala na kata mboka wana azalaki na tan ebele ça fait ba 17 ans oyo ye avandi place wana alinga kya salanine en tant qu'un homme qui a du pouvoir devant tout le monde, a se corriger na berer na ye. Mais bon mon arake non, bana Congo ba tie libaya, Kabila pe a tie libaya. Gouvernement na ye et tie libaya. Donc bazalakana besoin ya ko quitter pouvoir te na kata Congo. Na yango bande konanga yi, te tenir debout. Transition, il faut être salama. Il faut être pour Namutu, Oyo Yamalonga, soit Monseigneur Mosengo, c'est lui que tout le monde pointe les doigts, à conduire Bisson à l'élection inclusive et transparente. Donc, ce que l'on dit, Makamouanate, Bande Konangaï, vote et que Salama Kate, Kabila Koulouka, Acha Basoda na yen Anzela, Acha Mindouki na yen Anzela, Babo ma peuple congolais. Niki ale, ONU, ba pays tout à SADC, ba zape debout, ba zo kitana gisasa, po ba en finir avec Joseph Kabila. Tout le monde, ceux qui croivent que Kabila a ko passé du sous na 2019, et za bongote. Bande konanga yi bo miko samate, bo fongola misu bo talela mboka na bino esika ezali kokende lelo Congo bazo lobelango partout ba richesse ezali ya Congo
ba richesse ezali na Congo et koki ko pousser Kabila te ke non alongwa na pouvoir et koki ko pousser ba Rwanda te ke non balongwa na pouvoir. Pourquoi? Parce que Rwanda tout d'abord il faut boye bakayango na Congo bazali na eloko mokote. Rwanda c'est un petit pays, ils ont pas de richesse, ba vivakana simana biso. Yango wana ba yoko mona bomengo ya Congo batingami lokola sonzo na loposo ya moto. Bana Congo il faut to arracher bango pouvoir na makasi. Il faut ba Rwanda ba longwa na Congo. Un gouvernement congolais avec ba Rwanda na kati, ce n'est plus un gouvernement, c'est la mafia. Il faut boye bango tozo regretter mingi na comportement ya ba politicien na biso na ndenge bazoko se conduire pour que bakoka ko lekisa lisusu Kabila pour na 2019. Donc peuple congolais tokotika bango te. Balongoli ba Jean-Pierre Mbemba, balongoli ba Tebele Beli ba Ebele ba Mozito, tout ça tosa d'accord na ngote et la ki si déjà bizaleli. Il y a pouvoir oza en place que balingi na bango ko kendete baye ko tiela biso marionette moko boye bino moko bomoni ndenge azali ko tambola tout d'abord azali ko signer kutu ba papier oyo bazali ko pesa yete responsabilité na ye azali ko pesa ngo na maboko ya directeur ya cabinet na ye. Donc mutu ya ndenge wana to koki ko pesa ye ki bokonzi ya mboka na biso te. Shadari azali mutu ya Kabila. Ba Mende, ba Boshab, ba Nanga, tout ce monde là bazali batu ya Kabila. Ba ko pensa ka jamais ko tika pouvoir na maboko ya peuple congolais po ba ye bisor na bango. Combien de fausses communes oyo ba retrouver na Congo mobimba juste quand na Kinshasa ba côté à Maluku boyebi ti lelo suite nango ezalaka ye Kabila za toujours na pouvoir et a bloqué ba makambo wana nyoso na yango bande konangai to lembate to sala toujours debout. Congo ezali ya peuple congolais, Congo ezali ya individu moko boyete tona bande na ye organisé pour baya ba détruire Congo. Congo ezali ya ba biso, Congo ezala ya bana na biso, Congo ezala ya ba koko na biso. Soki biso to tikeli bango mundelu oyo ya suka to komi esili pona ba congolais. Boye ba bien que to komi na mundelu ya suka po Kabila atika la lisusu na pouvoir atie marionette na ye Shadari neti ndenge Putin na salaki na Russie atie premier ministre na ye président après Magouti Azonga. Donc na Congo eloko wana congolais et salama na Russie, Russie eza Congo te bozala miso akofongwama botale la mboka na bino botale l'avenir en mboka na bino muto yo nyoso zo ya na esprit akosakana na peuple na bino bolinga yango te bolinga yango te ke mupaya moko boye ayie na kata mboka na bino abandi kosakana na bino botala ba Zakari baganga ganga na Congo neti ba congolais lelo apostila kit eke wapi ba rejeter pourquoi aza congolais te bomoni makamango ba congolais bozala ana na kata Congo bomoni mo mutu moko boyaye. C'est vrai tozali n'hospitalité ya koyamba n'importe qui na kata mabele na biso ya kozwa soin na ye mais to linga te ke balé kamundelu bako mati na mutu ya pays na biso yo Zakario sila Sonia Daniel sa fois panza yo mais tu continuer kaka au monique au komi na suka
mutunyoso oyo ayebi ke Congo ezali mboka na ye akotele malaka ango ba monseigneur baloba ba ya titi baloba bisope tozo loba donc ezala ka ndenge wana Kabila il a fait ce qu'il a fait soka zana ba compte rendu na ba CPI to na ba gouvernement mususu wana eta di bisote bisoto yebike ye avant na kata mabele ya Congo abomi ayibi akati ba mama ba mabele a baby si kibo mama ya Congo bongo bisoto lingali susu ke non a continuer a zalaka kakawana po aboma kabiso avec tous les Congolais qui sont derrière lui ils seront jugés parce que bisoto lingi Congo oyo ezali ko conduire biso na belection inclusive transparente pour que peuple a se retrouver mais bino lelo bokomi ko sala ke bokota batu na bino popo maguye lisusu po bino bozala wana 17 ans bino bozali wana qu'est-ce que vous avez foutu bosali nini na 17 ans bovandi wana boyeb sa peuple congolais ke non biso na kibokonzi to vandi to sali boye to sali boye to sali boye même ata bosali yango na bokibokonzi bino bovandi ezalaka na manda nango est-ce que le mandat est respectué manda kutu donki bozo boye bakakutu na constitution mboka na bino te mais pourtant bino moko batu bokenda kuna po bosinya ka ba papier wana donc oyo bino bokenda ko signer ezali po boya ko lalisa peuple misu mais peuple sikoyo kaka na même constitution o bino bosala ki peuple azali zo bate azali pe maye la tanga pe lokola bino ndenge botanga lelo to yebi ba secret tout donc bino il faut bokende constitution et lobby de mandat président akeyi o sala malamu o sala mabe o rokende mais yeba bien que mabe yo o sali tu seras jugé o koki ko kende ndenge wana te o yibi o bomi après o tingama o kokende bana Congo to lingi bino mingi misalo biso to salaka ezali musala moko tout d'abord ya ko linga mboka na yo soki o linga mboka na yo o kotele mandenga na telemi pe oloba tozali ba père de famille tozali na ba mama oyo pe batielaka biso mitema ba bangelaka pe bomo ina biso na ndenge biso to telemaka liboso na bino poto yebisa bino maye ezali koleka na kata mboka na biso ya Congo peuple etikali tamuke vigilance ezala na mabele na bino muto yoyo yebite aye ko habite na quartier na bino bol sangana boluka boyeba azali nani pe awuti wapi parce que mikolo ezali koya to yebite eloko nini ezali koya mais boyeba bien que onu azali ko kitana gisasa sadek ezo kitana gisasa peuple congolais le bi kon abiso ezalinde na batuana oyo baroya na Congo na yango to yepsi bino bozala vigilant bo veiller sur mabele na bino bo telema ndenge to telema kala mokote azalina nguya to makasi ya koleka o nzambe akani kati na batu je vous remercie beaucoup Tuzala kibongo na studio MG to sepeli ya mingi to pesi bino bambote mingi na ndenge bolanda kabiso merci ciao ciao
Congo Nord TV, Congo Nord TV, Congo Nord TV, Blocus. Donc, minga ko lobesa te kwa, bozo comprendre kaka, yoke loko yo. Le changement, c'est maintenant. Congo Nord TV, reportage, interview, concert, baptême, mariage. Pour immortaliser vos événements, nos chroniqueurs et chroniqueuses feront preuve de professionnalisme pour vous servir de l'information, la vraie information.